Bonjour, na bino nyonso, bami ya maître fils bonga. Lelo nayaki mpona présenter bino oyo tobengaka produit oyo ezosala keno ozala épanoui, ozala purifié, ozala na attraction, ozala attiré. Prochainement dans une dernière vidéo na présentaka bino ba bague de chance, ba bague de protection pour la maman na bino. Lelo na relax ko présenter bino ba lait de récite. Lait de récite. So moi de bakomi récite. Eza mafuta oyo ba génie bakotisi quelques monétisation na kati. Oyo soki opakoli yango bino tokolinga makambo ya basi. Pour na yo ezo changer, côté na yo eza augmenter. Moto nyonso azalaki na posa attirer yo na nzela, ozalaki na posa mwasi mo quelconque, ozalaki na rendez-vous mo quelconque ya mbongo, okikutana na moto aza na niongo na yo, moto azali na promesse mo apesaki yo. Lait oyo soki lelo bakomi récite oyo soki opakoli yango akobima odeur na yango na kati elongi na maboko, ntango moto aza komona yo ozomona keno aza kopesa yo eloko nyonso oyo ye azalaki na posa apesa yo. Ozomona bakomi yango récite. Récite rapide. Eza crème oyo ekoti ba pouvoir. Soki pe omoni keno kozwa lait oyo te, somba n'importe quel mafuta oyo olingi yaka na yango kati ya temple, esprit bakotravaille yango, bakopesa puissance, bakopesa monétisation. Eza koyede na mambo ebele, eza koyede na chance, eza koyede na beauté, apart na mambo ya spiritualité, ata na beauté na yo, esprit bakokotisa beauté na kati. Ben na yo bino bozaka na batache na elongi, bapouton, bagénie baza koyede yo na kati ya lait oyo. N'importe quel lait okoya nango baza kotravaille yango. Oza distance olingi orecommande lait oyo, lait ekoya okomati site ozali na otindango a partir agence. Soki olingi a partir agence te, okosomba n'importe quel lien na baproduit na korecommande yo, bagénie bakoti attraction na kati. Oza na rendez-vous oyoki etika CV na mosala. Lait oyo eza accompagné na parfum. Na mingi nasalaka parfum et toilette Azora, parfum ebele eza recommandé. Mais n'importe quel okosomba soki omoni keno oyo kozwa yango te, n'importe quel okosomba tokotravaille yango avant obima. Soki opakoli lotion oyo ya récite na parfum oyo ya purification, partout oza kotambola oza d'abord protégé, parce que lona mokili eza na moto mosusu peut-être na journée azalaki na journée olamukaki oza na 100% chance. Mais moto fike oyebi no makambo te, moto oyo aza na 4 misu 5 misu ayebi yo chance na yo wana ki na 5%, ayebi no na 5%. Ozalaki na journée boele oyo atende ezalaki no olingi bino oza na babar, oza na baboutique, oza na bureau. Tango pakoli yango, tous les tentatives ya détection ya envoûtement ya désir ya envoûtement ya batentation mike ya badomination ekozala te. Pour les oyo odeur na ngone ezokimisa toute l'énergie négative. Yo moto otekaka na baboutique, oza na maison, oza na bar, oza na nini, olingi okoteka na ntongo la moke pakoli lait oyo, pompe parfum oyo, esika na ozokoma kozala purifié na kati ya bureau na yo, asperger parfum oyo, mafuta pakolaka ntongo na moke na ntongo avant olala pakola yango. Eza mutayaki ameka na kati ya ndako, ezala ndoki yango ndenge nini, ezala nzela babeka moto bato bayi bato na chance oyo récite chance rapide. Na mambo nyonso okosala récite chance rapide dans tout ce que vous allez faire. Na bafaire nyonso oyo oza commissionnaire,
oza otekaka mituka otekaka mopango mamnu ekendaka te ben lotion de réussite yango oyo tunanga prix nango privé etokute mpe cher te yo moso mpo osombi yango oye nango tokoprépare yango parfum azour à part parfum baparfums ebele okosomba mais ce n'est pas n'importe quel parfum faut ezala eau de toilette nde tokotravaille yango tokopesa yango attraction otekaka na kati ya bamagasin na kati ya babuti mamuna esimbaka te eza bato mosusu na journée bomona boye atekaki azomonaki atekaki lelo nateki 400 000 600 000 800 000 ben ndenge setozomona boye 300 000 bavole malin bayibi yo mbongo parce que oza protégé te. Alors ben eau de réussite oyo eza d'abord koyede yo oréussir na makambo na yo eza mpe ezopesa nano réussite na bafere na bapesi eza koprotege yo sans oublier bague de protection mpo bavole mala ezali mosusu akoya na kati ya bar na yo azomela masanga apesi yo $10 mais $10 wana ezongeli ye apesi yo $100 ezongeleli oza changer bapesi yo mbongo omoni pendant 1 heure du temps 2 heures du temps ezali après une affaire peut-être au monde ça ne peut pas disparaître pour son minute année disparaître koyeba alors ba protection ya ngoyo na expliquer kabina mambo ya bague il expliquer mambo ya parfum expliquer mambo ya lait de beauté lait de réussite oza mwasi oza posa mobali na lingo makasi yango oyo oza mobali oza na posa basi balanda yo yango oyo oza na posa ya réussite na tous les bakambo na yo anti-envoûtement yango oyo na olobebele te boposinga baquestion en privé na koexplike bino merci benga maître fils banga plus 243 89 29 56 22 plus 243 82 63 68 kende na kati ya YouTube Haute Magie Congo TV kende na kati ya Facebook maître Bwanga Tactaris benga balimero eza affiché wana ekoyede yo soki bakestion mosusu ezali opose ngai en privé na korépondre bino merci beaucoup.